et combien de mois passent. Et là, ça là, bateau a un problème quand moi belé. Surtout bateau bayar na babilu kana ezaka ba ndengole so bagolo ba na problème ka mobili ba problème ya yumo iba problème ba za nango chik mo nano eluka liboso réflexion na bango na mukuse avant le banano eloko mo boyi il faut zo nano temps ya pour ça temps analyse yo mo na motema eloko na loba oyo ebimisanga muto maite ebimisanga suba mais ba vie pe ba loba ke n'époque na bango pour makambo vérification ezala été ce pe ezalaka mais bango pe bazo ba discussion. Non, ils ont depuis là. Oh, on a bâti un déco ça. Bah, il y a pas un été. Oui, na bango na yo ka ba justifier ngo ba lo ba bongo. Il y a un moment même na vie personnelle na ngai na lingo faire ka lokola fali donc on a réflexion dans des mois na fali. Donc oui, on a na vision ya makambo minene. Donc na vision moi ba bilo amikete. Donc ba to na réflexion na bango suka awa. Ozomona. Ya on débat ba tilelo leader na bango ko défendre bango tana 5 trophées à Pambatin. Ata disque d'or moko kozongo te point nini. Bagolo mingi bazaba to mobo akeno. Tindela nzembo na oza nzembo ya feri wana ya maboko pamba. Oza nzembo na city. Tindela nga. Mais biso za bato tindela. Mais ezala bon mo otalaki nani Karim Okonza lo bakango. Oui, todiembela pe na komba fali po tozora pe fi. Soki lelo tobiki totika abi toyina fali te tolinga fali makasi. Mais moi esenga pe moi critique wana bato batala écoute ça mbongo ozo mona place nga na comprendre ba on donc bana comprendre bongo na critique bango surtout mais batika ndeko kota na ba vie privée ya ba artiste. Exactement, oui, ba vie privée n'est à la bien mais s'il faut parler na cadre musique ça ne pose pas de problème. Ba guerre fait la loyal et souka ndé na musique moni air to lo bela makambo biso lo ndé to ya boto finga ndeko na biso fierté to finga ba musique mosuté to bimisa ndé ba négativité na bango posa ni bazo pe ba courage baba oui bazo makasi pe yako moni er osale eloko mo boye bato bazo fingo soto bazo critiquer ba mabe wana et wede po sani otika mabe wana osani ni o améliore ko sala malamu ozoka eza ba remarque ça so ika osala mabe babetelo maboko osala mabe betelo moye oye ba osala mabe za la thème pour avancer te il faut er mo pe ba critiquer mo ba lo pe mabe na po se oye ba ko bongisa ozoka ya onde to pesa bande na biso na conseil marqué bali na sema komba fali mais bati kande ko kota na ba vie privée kota na ba bana fali kota na mwasi fali. Très chers internautes, bonjour. Bienvenue sur votre chaîne MJ Télévision Mami Wanza. Derrière la caméra, c'est Ben Neymar. Je suis accompagnée de mon cordon Dani Chimanga. C'est bel et bien votre humble servante Myriana et Lolo, avec qui vous avez toujours l'habitude de suivre vos analyses que vous aimez bien. J'ai salué la première dame de cette chaîne, qui est Maman Mami Wanza, et son mari, Papa Micha de Paris. Sans plus tarder, Ben Neymar, c'est toi-même moral, fongo la caméra, comme ça je dois devoir recevoir mon invité. Bonjour, Daddy. Oui, bonjour, maman Myriam. Ouais, vous vous appelez Daddy qui? Oh, ici c'est Daddy Warrior. Daddy Warrior, donc Yo Warrior. Donc Warrior suprême. Warrior certifié par Folie pour payer mon donc toujours aigle. Ok. Ouais, bonne santé. Non, santé toujours Cosnet Fermi 7. Ok, ton Cosnet Fermi 7. Oui, parce que Fermi 7, il y a un des kanga, donc ce que nous avons santé net Fermi 7, c'est que Bamoto est tamboula bien. Ok, donc tout ça va? Oui, comment ce qui est bien, talaga, aigle, moi, on a ce qui est bien, c'est qu'il y a ce pays qui est bien. Donc, voilà, donc. D'accord, merci beaucoup. Je suis tellement contente de vous recevoir aujourd'hui. Maintenant, ensemble avec vous, tu as campé comme ça, analyse sur l'actualité au Sikoyo na mboka na biso en fait. Nous avons remarqué que moko ba chroniqueur belé artiste na fait rigola, bazo longwa. Et belé c'est maintenant même j'ai suivi Magali azo présenter ce qui n'est pas Fali et pas ba Warrior et Babeloma na bonne musique. Bon, je ne sais pas c'est quoi le problème c'est dans le temps à comprendre temps. Bon, Magali, bon, biso musa biso zaka kolimbisa ko aigle mo aloba déjà to limbisa ka. Marqué chaque fois ba ko senga ba pardon to limbisa bango mais après ba ko présenter toujours avec ingratitude ou quoi. Donc Ferry azana problème ya lokomoko
Bon, depuis Kalaba, il sera le comprendre. Il faut changer. Il faut changer d'abord entourage. Entourage à faire gola les amabe. Moni mutu soki ou mimone que zazuba. Parce que bon, on a traité zoba thème. Entourage à faire gola les amabe par rapport à quoi? Bon, papa que mimi batu ba pembeng artiste baza mimi ka batu baza ba problème ya manchiki, ba problème ya maturité. Donc entourage à faire gola oui, oui. Non, ils ont déni. Ils ont beau. Oui, baza mimi ba illettré. Oui, surtout les bateaux ba pembeng à faire même attaque comme on a comment ba mba ba comment bien té. OK. Oui, sur la PC exemple pour la déconnexion. Donc makauza, oui makauza non. Ah suivre ça comme on soit komika comme on est na PC descendre là. Akomaka comme on a nom, prénom et poste nom. Donc à publier on soit publié sauf que ba comme là. Yemo soit zuka bika commis c'est que on a PC cadeau descendre là. Oui. Ce qui aujourd'hui ba toloko la ba lekechu. Bon, on a rendu ba tona ba kambo ba finga ba tuko o ba kota fallait que ba PD mais mingi ba on ba PD. Entourage ya faire mimi zara ba bato baza ba illettré bato baza ba PD sota le kola ba marque house bi aza PD ay bata a PD sozui o aza PD sozui le kola o minga ba leketu sozui leketu PD ba PD oye bandeni ke muto aza PD bon mimi ba PD on dit bato afinga bato ba PD parce que un vrai Dieu faut ba bengo PD. Pourquoi? Oh, normalement, pour mon bal, il faut à la propre, il faut à la beau. Donc, synonyme à qui PD, dans mon cas, c'est aux propre. Non, Bagoula ne va pas commis ça en bon, non. Bagoula ne va pas commis ça en bon, son montage propre, donc, à la soin, il faut bien PD. Pour la banque, il faut monter à la macaille, donc, sous la propre, bien au PD. Oui, oui, il y a un sco, sur les mêmes bâtons, bah, même, on a le monde à publier qui n'a compte sans le bac, tel, la publier qui est au Zaki, c'était hier. On va qui tel artiste, tel fan. Oui. Donc on a tellement de photos mon bon affaire. Quand on a ba fan aïe, so tel que na ma retrouve. Attends, mon moi zaki attend chumba bien iPhone zaki te ka Android mo ipola donc ça les bien te ou tel atena que non ba fan o ba milo ba za partout tout ça. Donc bazo zanga attend iPhone mo bien ya quand on photo tout ça donc. Oui, oui. Entourage, il y a un problème. Mon coquin faut changer d'entourage. Mais Bazaki Belé, plus de 20 personnes. Plus de 20 personnes. Plus de 20, mais ça est l'obité que Bangonio Soka Bazalé n'a pas iPhone. Mais Sotali, bon. Vous allez en avoir une photo de ton hôtel à payer. Donc, Bazaki Belé, donc, attends, moi, je vais bien. Vous allez quitter le bâtiment, Sotali, donc. Au Canada, na leader na bangoko. Où est-ce problème? Bato bilonga bien té. Normalement, mais bafon affaire donc bagoula ba yibana ba warrior ba marqué bagoula ba zala raté. Fallait moi le tout le monde est warrior, même le président Abisso Fachi. Alors qu'on a stade tout le monde est warrior, sauf que oui. Sauf que tout ça na ba warrior certifié, tout ça na ba warrior révolté. Donc warrior révolté ba bato bazara ba warrior vu que bazwa pe occasion mo boité ya okala. Même faire za warrior. Qu'est-ce qu'il faut qu'il fasse pour la warrior? Alanda fali na maramutu asala. Même l'habillement, autant là qui prestation il y a Ida Sarina. Ouais. Babilamba la texera bilamba fallait la totally blouson fallait à kota on a quoi arena. Ouais. Oui oui. Et il peut l'attaquango. Totally ailleurs fallait assisi que vous s'échanger deuxième fois à la taille simplement il peut l'attaquer. Donc alanda fallait na nyoso. Donc marqué on tombe bien petit folie de bons vents mais Mikolo. Non, ce que Mikolo a longé petit folie de bons vents mais Mikolo a commis sur warrior. Oui, oui. Au moins, tu as moi, imagine moi, à Kataï. Voilà. C'est donc ça. Bien, c'est MZ Télévision Kaboui. Donc, c'est que sans fallu faire à coexister et sauter. Donc, pas l'une des sources d'inspiration. Oh, Nabiboui. Balonga, fallait appeler ça, tu as des films au bois qui ont tout. Les chroniqueurs, à l'obéla, sous. Alba suma ma falite esa ambiance amal atanga komba falite esa bakokara
baya kolela na TV non ti tocritika wana tominisa wana eza mpe biso mpe tosani tovivaka. Voilà, nga nalanda mpe Karine Mokonzi alobi Karine Mokonzi alobi ke non na minute moto nyonso ayebi ke Falinda azala likolo mais sauf que tolinga tozu todiembele mpo tosala succès donc eloko yango ezalaka ya solo Falinda bandolo balibose mpo bango bayekopi yango na nsima ka ete bajournaliste tout bajournaliste eza bamusicien donc bango tu nde baza bongo donc bango tu baza na nsima Fali so Fali lelo alobi ke non nazwi nano mwa nakutana mwa magi ata pendant 2 ans 3 ans donc c'est que musique ya Congo elali donc sotali ndeko biso bonata komona ete il fallait appeler un programme il y a pour le 19 heures au moyen de quoi on met 12 heures et puis à publier il fallait bloquer maintenant on a publié sur les 19 on a publié les 26 non film et t'as la maison tout continue na YouTube si lelo bako betata 3 cas de vidéo donc si combien biso to combien plus de 4 millions de vues déjà ouais au moins on a que non fallait à 4 jours les colonnes à bango donc marqué bandima na bango te mais ba miyebi bon Daddy Warrior toujours un peu na sima question na ezalaki qu'est-ce que eloni ezo pousser ba bureau ya ferré ba fan na et tout ba révolter c'est dans l'année bazo attaquer fort na réseaux sociaux ba démarrer makasi c'est dire quoi bon ferré un problème ya lourd moi za na égoïste ferré akabaka non te yelo liboso oui akabaka te tala bato mosusu batika baaffaire na bango donc batya volonté kende kuna kolobela makambo na ye baconcert na ye banzembo na ye balum tout ça suka nango bazwaka na bango eloko te otalaki te presi mbelenga nde alelaka babloka chaîne na ye likolo ya makambo affaire omona tala siko na pays azalaki ti akoma na Paris kuna asala mamutu wana baséjour na ye donc ezwaki temps badépense tout ça atikala koganye ata eloko moko te bazolonga parce que bazose retrouve te baganye rien et pas ferré et aba moni trop c'est trop vaut mieux bakatisa na bango ata ngambo ya koto oyo po babiki koto oyo po sotali bato balobela Fali koto oyo mingi mona azala mwa kara bien basket bien elamba bien tout ça nde ezalaka sotali bango kuna boye donc ezalaka mawa bango balelaka kaka donc lokola leader na bango ye mwa alelaka kaka po bayokela ye mawa tout ça bon basa na bango mabe te eza basigné mpe contrat moko kuna te ezalaka baza bango na volonté ya kosalela ye lokola ye moko alingo olakisa bango bolingo wana te yango mpe bandimi nango basekite na bango basali mabe te. Ok, merci beaucoup Daddy Warrior. J'espère que nanga na ba abonné na biso nyonso balanda biso na ndaku bayoki ndenge o expliquer biso pourquoi ba proche affaire ko la célébrité bazo quitter na moni même Magali na tongo azo présenter ba esquisse na ye pas Fali na ba Warrior et tout pour le bino ma Warrior bolimbisa parce que aigle na bino aloba ke faut olimbisa. Ok. Oui, mais le comment on peut c'est le j'espère que tu vas avoir telle émission et bien hier tu y a biso tu as bafana mo tu as bien instruit tu as bien éduqué donc toute éducation est bien le cola aigle na biso leader na biso mon na finga mon émission thème apparemment tu ba wana yenu mu mal éduqué il y a un problème il y a un problème il y a mentalité tout ça on a mukuse comment on est ah oui artiste biso mukuse donc ah oui donc Ndeza Bongo aza premier artiste premier leader ou afinga batu na plateau ça ferait oui donc Fali oui après temps batu ba PD après temps no batu ba PD dans en plein plateau oui afinga batu ngamona tina ke yemba banze donc ba bloc on dans aza leader ya liboso ya kofinga batu na émission. Donc le lo jeunesse et baby batu bakoma kofinga na émission déjà parce que fait gola dalu kalika na gola bazana sapider soit bien finga tant que bato na baza problème baza manque ya makambo ebeli donc ce qui oh kasi si on a tel leader tel fan donc des bongo même ba leader bango eza lokola biso biso to landa Fali na nyoso donc Fali ce qui a changé donc par exemple sur ça il lokomo bo fo biso to landa donc biso ce que to landa ndé toujours ndé ya bien pour Fali mo père sala ya mabete asala ka bien ya bientôt asala tout biso to landa et puis faire mamuto asala ba fana pe ba landa so talika ba fana ba ukana pe kana na yemoko dans les arabes donc on a pensé que conseil moi que non avec ko changer entourage on a conseil gratuit on pensé avec ko changer non entourage a changer bureau pour pas tout bazolo on a bazolo la kalika moi bureau ya faire donc avec non ou ça la stratégie on a changer dans nos bureau
allons là-bas marque uzwana allons là-bas donc bato sona iba pe bakomona bango pete wana mona muso atanga bien te wana nani oui oza pembeng na directeur marketing na yimo soki Paul soki na iba donc so Paul Mut donc naiba komona bien te pamba mona bien na landela ngote donc amena na kolongola muntu wana so za posto defse mutu mo maile to defse mutu mo maile acha wana po zani so a changer ka bureau na mutu ba mais ça devient dire que defse mutu mo maile oui biso defse biso ba wayo maile to za ibele to ko defse mutu to defse mutu mo wana acha na bureau na mona ma so a changer kaka surtout côté directeur marketing mona ma mutu etamola bien. OK, c'est bon. Maintenant deuxième question eza nangi un peu na yeba. Quand on ça prouve que vous êtes trop sur nayo, artiste nayo, c'est pourquoi qu'est-ce qui fait la différence entre Fally pour les musiciens parce que vous toujours numéro 1, il y a bon différence en c'est la qui est numéro 1, monsieur Bazala. Bon, différence à faire na ba musicien mosusu. Il y a Fally. To kata surtout to kata émission mo ndamu to kenana ba église to bando to na ilo question na ba église ndé. Chaque église surtout n'a pas de différence entre Fally et d'autres musiciens. Mais passer même Zambé mais mo likolo est bien. Donc Fally to comparer na ba musicien mosuté parce que Fally Aza le seul artiste ouais au long non Aza le seul artiste même Aza parmi les artistes au bazo long la Sonia Congo le meilleur soit salon kitoko sur les batunyo so. Oui, le lo Fally jour on a talaki on a selpe ba recherche on a Google on a qu'il Fally a totalisé 2700 concerts dans sa carrière 2700 concerts. Oui Azana habita de 15 stades en Afrique. Oui Azana 84 trophées. Azana 2 disques d'or. Azana 4 singles d'or. Azana 2 disques de platine. Donc babilo ko na nyoso za artiste na biso artiste mon côté azo moni pas fabriquer ça va aller biso le côté azo disque double disque d'or. Banda Fally a ko fait découvrir biso que disque d'or vrai disque d'or faut on a snap. On a baloba souter ba ile biso ba vient biso ba wera ba ne on toujours ba disque d'or toujours ti lelo balobela on souter point. On va mebi que babanda ko sabiso frère disque d'or c'est pas que producteur dans la maison de production ba peso disque d'or il faut snap pour snap il monde monto à certifier ba disque d'or nyoso oyaba buba oyaba maître Gims yaba Nino ya Aya Kamura donc yemo kande monto pesa Fally sur baloba ke Fally akenda ko somba malanda ndeko biso a un problème à santé boyina ni journaliste moi a un problème à santé boyina ni a maladie boy journaliste nini coach say journaliste d'investigation. Oui, azanzala boy bato ke kona bigo ake usala ba investigation kuna pona makambo ya nini tililo atika usani tililo atika lo ba sutim na yena na vina biso na docteur na biso bana wa banda ko teka ba kiso kitamata wana ba abana te o yebana usande pe publicité ya ba kiso ba na Israël Mutombo. Oui. Oh bon yebite. Non, nazaki informé. Ah oui, babulo na yangwana donc ayo me ko sana pe côté ya journalisme le kola donc lele kuma peka bonyo so kuma bongo donc bakenda kuna ono bakyo sala ba investigation ti lelo batikala ko pesa biso site team. Oui donc déjà bongo make balobaka eloko mo boko tisa loba eloko mo boye non Fally akosaka ba peuple congolais. Ouais babaki Fally fait du kosaleka. Oui fait du kosaleka tout ça ba trophée wana kenda somba. Mais bon bazana mbambo bien sûr bazana mbongo mais ba kepe ko somba ti ya mona iloko na ndebitsa ebitsa petit na biso na ni inosubi alors ba non fallait somba na ba invitation na ba nini to akenda wana boye ba invitara été akenda somba ba invitation ouais na mona ka dernièrement na France jour izaki finale ya award au Fally a réciraté wana français wana ba Alexis na pas sa Fally. Exactement, la mona inosbi na mona perebo ba ma futa billet pour participer. Oui, ba kenda ba futa ba billet, ba kenda ba cancer ba sande ba so tala ke ba benga Fally ba honora Fally marqué donc oui. Asani, est-ce que mona inosa le kata liboso? Mais il n'était pas invité, comment roleka? Rebo kutu.
à matin na tapis mais lumière et bon parce qu'il y a là que non ba bon non et bon na te bangonde bato ba bon parce que azalaki invité c'est ça oui azalaki bon donc pour les place il faut la inviter yes soit ça na que les cas ba mon na que non yepi azalaki wana tout ça depuis wana est-ce que mon bato ba sur qu'il fallait son ba invitation jamais ba sauter donc ezalo ko na ba disque d'or ba bani asoma ba disque d'or mais si les lots, on peut pas bon, mais que soma so qui ka basombi wana toni mais qu'il fallait. Bon, c'est en tout cas n'importe na ninga lelo pour dire que asoma ba disque d'or et lo kwalanga pe na koni parce que nyo c'est comment ouvertement lelo. Liboso ezalaka oya na obeti so na bête ki boye moyen muto vérifier exactement mais pour le moment tout est sur le net. Au coco tu cliques partout, il y a des preuves même quand on parle des soldats. L'accès à biso ba place est vide, ceux qui pèsent plein et tout. Donc pour le moment, pour moutoko ça. Et combien de mois passent? Et le coup ça la bateau a un problème makambo belé. Après surtout bateau ba na ba biloko na ezaka ba ndongo so ba golo ba na problème makambo belé, ba problème ya yumo ibra problème ba za nango. Chic moi nano e loko liboso réflexion na ba na mo kuse. Avant le banano e loko mo boyi. Il faut zo nano temps ya pour ça la analyse yumo na motema. E loko na lo ba oyo. Et bimisanga muto maite bimisanga suba mais ba vie pe baloba ke n'époque na bango pour makambo vérification ezala été ce pe ezalaka mais bango pe bazo ba discussion non ezaka depuis kala o wana batika ndeko ko sabiso ba yebaka ngonde te oui na bango na yoka ba justifier ngo baloba bongo yango moni même na vie personnelle na ngai na lingo faire kala ko la fali donc on a réflexion na dans des mois na fali donc oui nga na vision ya makambo minene. Donc, on a la vision de la Bibliothèque Mikete. Donc, on a une réflexion sur le awa. Et on dit que le leader na bango ko défendre bango tana 5 trophées à Pambaté. Ata disque d'or mako ko zongo te point nini. Bagolo mingi bazaba to mobo akeno. Eh tindela nzembo na oza nzembo ya feri wana ya maboko pamba. Oza nzembo na ya sensitive. Tindela nga. Mais biso za bato tindela nga te biso za côté na plateforme ya téléchargement. Au télécharger, tout télécharger, ils ont son artiste na biso lobi kuna azo ba trophée mususu azo ba single d'or mususu azo so ba disque de platine ou même ba disque de diamant au mon nom ya moni banguti lelo bako kozata disque ata single d'or pa bako kozate pona réflexion bango za na mukuse ngana mona gula mo boya so tuna o na kozo nzembo aferi wana boya maboko pa mbi oza mutu ndenge nini yo bana osenga nzembo kota na ba plateforme à télécharger mais au télécharger mone au télécharger et songa artiste na lobi kuna sani azo pe trophée azo donc ba vente ba nzembo to somba wana ya onde et servir ba et baksa ba achat ba vente pardon na artiste abiso bazwaka ba biloko bazwaka wana soki ngana nzembo na tindelio avantage combien artiste avantage combien et le côté donc bango et le que ça bango bazande na bolingo pe ya artiste na bango pe bolingo artiste na bango pe pour so mutu aligner artiste na il faut que sunga rai oui donc to pe ça va penser ba pour d'avoir télécharger donc yango na yana pe so réponse à différence entre Fally et les autres artistes yango donc c'est veut dire qu'il y a des likolo koleka bango veut dire qu'il y a leki ka bango mais azande ande na vitesse koleka bango yimo aloba da iloko na biteke na leki ba musicien touté mais nazande na avance koleka bango exemple mususu Fally asala en 2010 pas mususu ba musala lelo na 2024 ba tout est là on tolo on a sali besoin de babiloko yo tout est tout là na Fally aleka da itapa wana donc vraiment donc yango seconde place Fally aleka bango yango wana OK olobi Fally aleka toujours bango na ba vitesse et tout ma question na monsieur Zoza la boule en étant warrior parce que tu te nommes déjà Daddy Warrior en étant warrior tant aux hommes na yorobo o ezaki pas Fally pupa Fally asunga na bandenge belé lelo azoloba mabe ya Fally nga bazo sali maza ya Fally pupa ça te dit quoi wana zoba katai azoba biso tunga ba ingratitude mutona donc se permettre ko loba ki visa c'est rien visa oyo bato mususu bazo salela ngo baba n'importe quoi avec ces 85 euros yena migre ka ndenge moko mira le kana mission ayo ayibise biso papa na bango alobi il faut azongisa mbongo wana o ba sobe Fally asombele billet aba visa soma na mbongo na imo mais billet Fally asombele ezali soki 85 euros kande bango balobaka aloba papa na bango ezaki
85 euros. Non, alors il visa et moi à Sombaka, fallait assommer chez ce billet. Alors non, oui, pardon. 1800 euros. Oui, 1800 euros. Oui. Si je me trompe pas, 1800 euros. 1800 euros. Si l'élo, papa na bango, a oka kozong sa 1800 euros au critique à wana teti l'élo. Donc, il peut quand moko. Bon, baza moni ingratitude des condamnable même la Bible. La Bible zoloba, Bible boy qui ingratitude. Rambo bango basala. Bato belé on atala manique manique azon apé consciente. Alors bah il a comment boy que non, fallait aibisa bango que non. Bon il y a raison azana toujours za kayango. On non fallait à loba. Ce qui peut vous en pour ça que ça il a fait artiste mon soso boké le bela bango. Ya onde a loin akoma côté ba spiritas. Mais moko boy azon amutu. Alors belo mo boy que tous en bande de bela na bapoto. Tous en ba famille. Pour ni babing ça bisoté. Mais fallait par exemple ça charge paye azana baba tout n'est pas nini akoti kapé ba famille mon soso kuna. Azani azo apé sa biso ba visa. Yo quand c'est pour faut aller à la folie faut biso le bela. Non? Il faut le belité. Il fallait aller fali. Quand tu bangonde bazo à gaz, c'est ma combat fali. Malande nene ya lobby nene azolo babi. Dès azabo ya bana ko attaquer fali na début à mois na fin du mois. Ay parce que na évidemment les gens na attaquer fali. Mon côté na compte nanga fin du mois na bine na futa ndaku na donc lobby na la lèvre mas 8 ans na la na bon ça est tombe les kabalo ba comme batu bezala pour gagner quelque chose en retour. Mais ezala bon mo otala ki nani Karim Okonza lo bakango. Oui, to diembe la peine ko mo fali pour tous rapper vie. Ce qui les loto bi ke to tika bi to yina rafali te to linga fali makasi. Mais moi esenga pe moi critique wana bato batala écoute ça mbongo ozo mona place nga na comprendre ba on donc bana comprendre bon on a critique ba on soutenir mais batika ndeko côté na ba vie privée ba artiste. Exactement oui, ba vie privée n'est à la bien mais s'il faut parler na cadre musique ça ne pose pas de problème. Ba guerre fait à loyal et souka ndé na musique moni air to lo bela makambo biso lo ndé tu ya boto finga ndé na biso fierté to finga ba musique mo soutenir to bi misande ba négativité na ba on pose ça ni bazo pe ba courage baba oui bazo makasi pe ya ko moni o sale loko mo boye bato bazo fingo soit bazo critiquer ba mabe wana et aider pour ça ni otika mabe wana osani ni o améliore ko sala malamu ozoka eza ba remarque ça so ika o sala mabe babetelo maboko ça malamu babetelo moyen oye ba sala mabe za la ratem o avancer te il faut mo pe ba critiquer mo ba lo pe mabe na pour ça oye ba ko bongisa ozoka ya onde to pesa bandeko na biso na conseil marqué baliar na sima komba fali mais batika ndeko kota na ba vie privée kota na ba bana fali kota na mwasi fali eza propreté balobela ka juste makambo musique so be ayemba bien te asala boy donc marqué bango balobaka ayemba bien te mais muto baloba ayemba bien te wana boy totalaka même na donc actuellement na génération tout ya fali limité ezana mutu asinya contrat lokola fali azakate musuku tu abwakisa rango mo benga ba petit na ye te na tante kende bo poso bi fali abi abanda ko respecter ba contrat so abanda ko signer ba contrat tout ba proposer ye donc bon pour ya ko kapé pour mon na fali aza énergie moko incroyable. Tu sais hein ça m'arrive des fois de m'étonner nazomo la question na cérémonie na France lelo na pourquoi na moni vidéo ezaki na mariage ya Beda sous na Istanbul donc lobby na des fois je me pose des questions aza extraterrestre aza mudu aza monstre nazo comprendre des fois il est kelanga comment tu peux être partout na moment kamoko donc eloko na même ba Euphoria tango salaki ba aventure ça live mon na TikTok zaki on ensemble na ba Euphoria ba Camerounais zaki pena ba Guinéen bana kutuna ba biloko bi fali na bino wana donc azana pumo ya mabende to ya musuni o mona bo abeta ba concert muso annoncer ngote so ka bo ba publier on non fallait abeta concert place boy abeta concert obi ke stade moi abeta ki na Guinée obi ka tela ko annoncer ngote ba site publicité ka partir à kona mais ça la plein biso ko tozaki sur ala abeta so ko abeta so stade donc biso tikala ko yibati alobaka abetaka 50 concerts par an bato mosusu bayaka ko critiquer ba mo konteli na beta mais obi ke banda le 1er janvier tilelo fallait abeta combien de concerts na minute ya combien de 65 concerts
65 concerts. Donc tu es en 2024. Donc peut-être tu es en ici là. À Kokomata, on a 150 concerts. Hein. On a 150 concerts. Il y a le Baka 58 concerts, tout ça va contredire. Donc on a besoin de pour bango valider, on va 2 ans, on va concert. 3 ans, il y a des éloges ça qui a crédibilité, crédibilité na bango ils la moins par rapport à que non bon ce qu'on des abon des bons na fallait habiter ba concert pour na bon na grave ça grave ça fallait à na bolingo ya musala na yim OK même moi ça fallait donc attends déjà fait na mission soit fait na bolingo musala na bango ba bolingo na volonté donc tu vois que azana bolingo na volonté donc ça na bolingo le comment il faut ça na volonté les soso mais tu penses que nous pose à la sans qu'il faut une volonté aux alana ndo bandelo non c'est indigné na koza na bolingo le comment boui mais volonté pe na mais volonté mo venir mais pesa on a pena izala ko bimsa ba énergie mo pona yango izala raté vient na biso nani vient na biso motopamba JB bika sala alinga musique makasi non mais tu ko passer ça que tu sala 10 ans sans album c'est que la musique était. La musique m'a cassé ma sœur, était 10 ans ça la bimsa. Non, peut-être c'est pas question que la musique était. À l'époque bando bimsa souvent ils qui viennent à biso ya ngia ma bimsi et pas bimsi. Mais ce monde a dosé, il a des peut-être azana ba raison personnelle là. Mais 10 ans. Il y a aussi 10 ans donc secondaire bon baba coupe na ils ont des musiques. Donc dia bouina na coupe na est-ce que na coupe na ça la wana ko l'exata 5 ans 6 ans 5 pour ça là. Il y a peine ba coupe il est capendule. A moko ko il ma coupe moko danger boyo bike non. Bon le mec ba coupe comme belé on a raison ba coupe comme belé donc c'est ma musique na ba on ba ça la boy. Ils a ba muso pour mon musicien muso banda carrière na ça 3 chants pamba. Et là c'est ça malonga te mon avait azana ba kara danser azana ba mapango c'est que ezana makamususu ezana c'est ma musique on a bango ba yaka ka ko ba bi misara ke baza ba musicien mais profond baza ba musicien te baza ba couple na bango mususu basani basalaka donc on dit bon sco de fali so tali pena tane nyonso aloba pas na studio na palais na studio na palais aloba na za ba chambre so na vandi pena boyi na kuma on petit na vandi ka boya date ngana yemba comme moi lika asa elo mo boye loko na ikomeli nganze mo mbala moko oka sanda sala oka boye fala bi mise mo elo mo boye eloko na bi mise mo singela mo ndabi mise mo bongo n'est pas que avant ni boye on a sala nze moté avant ni ka boye elo asa les até mo raisonner asa elo mo na sana ko kumisa mo penzembo po mais tout ça na mutu mo boye maintenant peut couper ça asaka parolier bana au travail pena fali aloba fallait couper c'est un zimbo yo comment on dit que soit qui a changé comme ça on dit na ye autant le niveau il y a professionnalisme ya artiste donc babilo qu'on a on dit bilo wana izanga na ba artiste na biso mususu baza limité na ba mais baloba fallait za fausse ka motema be il faut za ka motema be donc bimisa biso artiste ya lelo o ya lelo bimisa biso banzembo ba médaille ba bibi de la renta bimisa ba c'est l'amour bimisa biso ba chano ba 5e dossier obi ke fallait ta na kati ya banzembo ati yango makasi nganda bulilo moko azote pe banelo mona ya bien mona bena dimanche bena pona ke église boy amone ulina ke église nazuka radio mona chiwa na chi musique na moyo ka ba chant donc bazembo fali boy ezote yanga koleka na mateka na koko yoka na kati église donc était yanga ipo même mo défi na ngisa subazi na mambo fali fali ate yanga pour mi pesa discipline na vie ozoka ke mobali po OK autant se vient bien faut pour éviter makambo basi tout ça on a fali dans la discipline oyebi point nini ba to bilé ba na tentation pas pembeni ya fali ba lokola ba chroniqueuse ba fali bi mana ba mais bazo occasion te au moment après bon eza question ya qui bon moto non faut ça là au humanisme à l'ouba donc bon moto faut ça là tant aux artistes le but il faut exposer nudité non n'importe où à n'importe qui non musala non liboso ba makamso wana ba fertilité na sima ce qui moto tie pour ma concept que musala liboso mabenyo soto ba makamso na sima o se concentrer ne loko sala
kasi yango nazoloba ke ngai nde boye vi na ngai na komotambwisa yango kaka lokola donc na motu nasaka na vi na imitaka fali oui mais ko vivre na tête non mpona vivre bien mpona évoluer na vie mpona mipesa discipline côté mambo basi il faut na concentrer même na boulot donc il faut nazala motu moko oza déterminé na vie na il faut ozala motu moko oza na baprojet mpo motu so otambola sans projet oza motu te. Ok, c'est bon tolandi yo mpona otambola lokwa fali motu fo ozala na baprojet et tout. Tota la caméra biso mobale en étant warrior que vous êtes okoyebisa fali pupa nini tant oleki na émission message nini oko transmettre en étant warrior. Message na kopesa fali pupa toyebi ke ozali numéro 1 numéro 1 ya Congo te mais ya Afrique mobimba moto aboyisa ngo aza te même Zambie moko aza po Zamba za warrior Zamba za warrior, yes warrior. Présent, talaka Macron pe aza warrior. Talaka oui. Seconde za bongo, da bongo da sala kada ya bien. Biso to pesa fallait conseil continuer kaka na kosala ya bien. Ponda bongo ya mabeza te. Donc continuer pour ça le monter to ya corriger fallait zate. Le monter to ya corriger fallait. To za bisara que no continuer ka kosala ya et puis le musoro yebso ba gaspillage moi ça la dépense soit ba volonté moi ya ça la ba tout moi mité ba écran wana ça la tabiso on est biso ça la musale belé ko le bela fali matako kitaka na ba poyo oluka lelo bokende sima fali lobi to mona mpe boleki na émission bo fingi bo comme mpe ba engra après ko ba visa wana bozoluka donc Maman, omoni ndé na le bela fali boui na bana le bela fali on a besoin de on a double nationalité on a zambien on a pe congolais donc on a botama na Zambie na kolo na Zambie précisément na Lusaka oui papa est congolais notre maman elle est zambienne tout ça okolo bela fali na munoko ba Zambie Fallu Dioula Djadaba Djouda warrior afai. Sikoyo signifie donc na yibi c'est que eux abisso va faire ba warrior toujours tokos afford. Ouais ça veut dire bien afford donc. OK Daddy salutations à quelques personnes. Oui pour nga na pesa mbote kana ba warrior ya mokili mobimba na pesa mbote na masananga Simplice Zola bisiko zali ba mbote belé na pesi mbote na honorable Jassi Panzou na bo sanité privé na biso moto asali ke lelo pe na lata moi lunette moi jaquette moi basket vienanga Albert Mboyo Ekofo batutu baza poso ko mela moi bien moi malili oza moi manifestation na moi anniversaire comme Casper Lemba tunara Adio Club Zawana donc moi babisika bien au vandi na au meli au lieu donc ça la bien on a pesi mbote le sous na koko ya ba warrior Jericho Betox na pesi mbote na ba warrior tout ya kaki pa koko le de Kinshasa na bo sanité président du Cap Tumba na pesi mbote na base tout ya ba vétéran chez Miraïs na GD na pesi mbote na Ari GD Mobimba chez Boss Ibra na pesi bino ba mbote belete na bosani masananga Jinyo Makofi, mon artiste préféré depuis Lubumbashi. Na pesi mbote na Rachbel depuis Kolosi. Oyo dadi na bino marqué mikolo bobo saninga. Donc na pesi mbote na Banatu ya Lusaka. Donc Banatu ba Mandio Feu na Lusaka na bosani bino te. Donc oyo dadi na bino c'est pour bientôt 2025 na zana bino kuna pendant quelques temps après na Kozonga. Merci. C'était bel et bien votre humble servante Myriana et Lolo. Analyse kitoko o bolingaka. J'espère que nous sommes à la fin. Je ne quitterai pas ces plateaux sans pourtant remercier la première dame de cette chaîne qui est Maman Mami Wanza, la première dame Moté, ma papa Micha de Paris. Je remercie également mon cordon d'Anichi Manga qui m'accompagne toujours partout, les cordons les plus compétents. Je remercie également Ben Emar qui nous a projeté cette belle image. Merci, on se retrouve à la prochaine. Ciao.